yango wana ozomona lelo eza mpasi biso na afrika awa tozali développe te mpo na nini topesi bato bakufa mokongo tobengi bango bandoki basatana bouger te koningana te balobi tango koti awa otikali mbala moko na Congo Conscient TV bo s'abonner massivement balobi awa information to eza politique théâtre musique en général tout eza avec lui-même les boss Bojo Kongolo 001 balobi 001 Bojo Kongolo balobi non y a pas toi y a que toi hein Congo Conscient TV ya monde chaîne ya malonga toningana ti bote bandeko balandi ya solo tozali bongo na esengo pesai o kati ya mitema ya koyeba ete bozali penza ebele na ntina bongo ya bolandi bongo chaîne na bino bosibo misai na kolanda ntango nyonso Congo Conscient TV Congo Conscient TV nde kaka tokolobaka ntango nyonso oyo etelemi penza na ntina ya kokonscientize na ntina ya kolamusa bongo makanisi ya bato pamba te uta mwa ntango moto moyindo asi kubika na pasi pamba te ya milobeli ete avandi na mboka oyo etondi kitakasi ye moko mobola ya yango tala ntina ina manaka mabiso matemi penza na kati ya etando na biso ya Congo Conscient TV émission obomese na kolanda ntango nyonso tolobela yango elongo na mopandi sango to pe ndeko abino ya ntango nyonso kuti mayala kaka na kati ya Congo Conscient TV na tina ya kolamusa makanisi nde bongo o mokolo mwa lelo tomoni ete tokutana na moko elenge okati ya religion africaine futuka fumuki mbangu epai wapi na bango tokosolola pe bongo tokobeta masolo na tina oyo etali bongo liwa nde bongo mama ya likambo to pe thème na biso mokolo mwa lelo ezali bongo pona nini liwa nde bongo tokozanga te na kozongisa bongo matondo na bino bai oyo bozozanga te na kosunga biso ntango nyonso na batoli na bino na bamituna na bino oyo ezosala ete tokwa boko tombola mosala na biso na kati ya Congo Conscient TV na kolukaka kolamusa makanisi ya bato na kolukaka kozongisa moto moyindo na esika oyo ye asengeli afanda pamba te okati bwa mabele na ye moko ye azali bongo mowumu tina ena manaka na biso etelemi na tina ya kolamusa bongo makanisi bongo lelo tokutani na ndeko nde tokokende bongo liboso bwa bango kosolala na bango tina nini ya liwa mbote ndeko kabe mbote mingi ndeko mopanzi sango inene na kati ya religion africaine matolo nde wana ezali bongo mba na bino ya yambo bo se présenter to pe boleka bongo ne tando na biso yozala malamu mingi penza bo mitalisa donc bo se présenter bozali nani et puis bosalaka nini na kati ya religion africaine maloba na mboka matondo mingi toza bongo bilenge na kati ya religion africaine bilenge bazwaki bongo conscience ya koteya pe ya kolamusa makanisi ya bajeune africain no baza nano ya kolala biso tobengami bongo na kombo ya ndeko bidoko kabeya toza pe moko na kati ya RDC makambo nde ntina wana tosepelaki mpe tosala émission na ndeko kotoyo mpona kosolola bongo oyo etali bomoi na biso bilenge mpona nini mpe te tosolola oyo etali bongo ntina moto ayaki kokufa mpe moto ayaki na bomoi matondo mingi bandeko balandi ya solo bosili bongo kososola ete tozali bongo liboso ya ndeko bebe tokabeya epai wapi na bango tokosola bongo na ntina oyo etali liwa kasi mpona kokota bongo na siki ya masolo na biso mokolo mwa lelo tokokende na ntina kotuna bango motuna yango oyo kozala ete ndeko kabeya liwa mpona bino ezali nini matondo mingi ndeko na motuna botuni biso ya koluka koyeba liwa eza nini liwa ezali phénomène naturel oyo tata mozela atiaki na bikelamu nyonso na mokili na pamba te mutu ntango autaka na libumu ya mama azalaka nzoto ya pamba oyo eyaka nano ebembe kasi ntango oyo tata mokili amoni mutu amonani na mokili nde atiaka molimo nde ebengami bomoi ya moto wana na ntina wana nde esalaka ete moto wana abanda na eta ya ebandeli bokoli mpe bokokisi
oyo ntango ekóma na ntango ya kokokisa motu akokabwana na nzoto eza ya mosuni azongi bongo na mokili ya molimo oyo babengi bongo liwa. Kasi motu wana lokola azongi na mokili ya molimo lokola ye na mokili ya mosuni ayaki bongo kokokisa oyo ezalaki etinda ya tata kiyeli koona se bakitani na ye to mpe bato oyo ya rasi na ye batikalaki bakokoba kobelela molimo wana koto oyo ye ekei po molimo wana kuna nde ekesi oyo koyeba mokili malamu tata mokili malamu ya bakoko mokili malamu ya nyonso ya nyonso. Donc liwa eza phénomène naturel mais biso batangisi biso mabe ya liwa ya sansi wana tobanga yango to mpe ndenge nini nde yanolaki bino na etenda ya yango wana liwa eza naturel na motu nyonso mpe bikelamu nyonso a na mokili. Matondo mingi liwa eza naturel ya motu nyonso mpe bikelamu biso awa na mokili. Ya solo nakoyoka bino nelobeli na bino olobi batangisaki bino liwa. Soki batangisaki bino liwa nani nde azwaki monopole kotangisa liwa? Matondo mingi eza motu na malamu moto atangisaki biso liwa na sens négatif eza bongo loposo pembe. Ntango loposo pembe ayaki na mabele na biso alobaki na biso ete liwa ezali lisumu ya Adam na Eve. Ntango bapeshaki nde esalaki ete nzambe atya liwa na mokili. Donc selo bango kala Adam na Eve basala nanu lisumu te liwa ezalaka te. Ntango bango basali lisumu nde liwa eye. Nde sikoyo initiation wana etikalaki na mitu ya baafricain tout de génération ya baafricain po ezwi mwa ngonga depuis 1491 ti sikoyo ezwi mpena mwa ntango molai oyo banoir bayebi ete liwa eza mabe eza lisumu yango ozomona soki moto akufi bake kokunda ye bopesi mokongo cimetière na ye komi zamba bozala su na tante ya kozonga kuna po bomona komi ndoki. Mais oui, oui, mais milefu bokoki kolimbisa biso ndeko na nga toza bongo na bitando toyokaka moi maloba to pe adage ndenge babenga ngo mindele balobi laisser les morts enterrer les morts. Toyebiti pona bino eza penza koloba nini pamba te totukoka bino awa botukoloba mutu akufi bobelela ye. Eza pe lolenge moko bino na religion africaine lelo to mona ba nyonso bino bozosambela baza bato bakufa. Soki tokoti na ba église na bino to mona bino ba photo ya bato nyonso botie pembeni wana baza bato bakufa. Siko pona nini kobelela mutu osi akufi? Po toyebi soki mutu akufi nyonso ya esili. Malobo mboka wapi? Matondo mingi eza motuna malamu. Yambona nous fait place wana batu bacha pena mwa eloko malamu na mutu na bango ya kokanisa pona nini mutu esengaki abelela mutu aza su na bomo te. Soko oke kozwa na mokanda bapaya obandi na Genèse ti na Apocalypse kote suka bato nyonso baza kuna mutu abomo ya za te. Bango nyonso baza bato kokufa. Même Yahweh aza mutu akufa, même Jésus aza mutu akufa, Abraham, Moïse, Shadrach, bango tout baza bato bakufa. Mais sikoyo epa na bango mindele lokola bayebi mabomba mi ya liwa baza ba énergie na bango babelela bango. Ozomona alors biso epa na biso bayebisaki biso soki mutu akufi akomi bongo ebembe aza susu ndoki ndeko bebe tozala mwa moke posi tozana etano ntango ozoloba bayebisaki biso nete ni wana mpenza bosunga bandeko balandi babeka bongo kososola bozolo banani bayebisaki bino bayebisaki biso epa loposo pembe ntango loposo pembe bayaki parce que oconnaissance oyo nyonso noir aza nango lelo ezala banoir oyo baza bongo na eteni ya science na politique na religion oyo baza na babangomba bapaya boyebi wana nyonso baza nango mundele nde moto atangisi bango même si bao bazotangisa na ba université africaine bao bazotangisa na ba école primaire secondaire pe humanité connaissance wana mundele nde moto ataki nango bango pe bazokoba kaka kopesa na bana oyo bazobotama lelo na Afrique mais ko biso connaissance oyo toye nango lelo eza connaissance oyo tata keli kona si apesi na fumukusu kiambu zala pa na ngola apesa na bayindo susu boyebi solo ne toyesko ko comprendre réalité ya liwa eza nini ngomona pona siko pono toya na motuna na bino par rapport ya wana de toya no la boyi soki biso na kata religion africain tobelelaka bato baza na bomoi
bato bakufa mpona nini parce que bango bazali bamodele na biso bango nde bazali baénergie na biso na opesa oyo ndakisa soki ozwi mutu moko boye azalaki ndakisa lieutenant na bombo ya mosuni akufi omona baomatisa ye pepe okomisa ye capitaine babakisi ye wana babengi yango à titre posthume po abundaki na mosuni nde ntango asoni to mpe akufi nde babakisi ye pete wana babengi yango à titre posthume batali mosala oyo asalaki na mosuni kasi abundaki na mosuni ntango azongi bamatisi ye pete mpo na nini te na bomoi bamatisaki ye pete wana bazelaki akufa parce que na mosuni aza lisusu te ozomona eza code oyo bakode esikana ezosymbolize kaka nini moto oyo akufi akomi na énergie koleka biso bato toza na bomoi quelque soit oza président de la république quelque soit oza général na armée moko songolo pakala soki moto wana ata azalaki kizengi akufi akomi na nguya koleka yo bongo soki azalaki nganga soki azalaki peut-être ndoki soki azalaki moyibi siko soki akufi soki azalaki nganga soki azalaki moyibi fo belele kaka mpo moto soki akufi ya matika fo belele kaka eza bongo na ndeni fe toyeba nanu na nganga na moyibi donc bato nyonso bazosala mabe na malamu na mokili bizaleli wana ewuti kaka epai ya tata mokili koyenda azali maître ya milimo ya mabe maître ya milimo ya malamu azali maître ya nyonso kasi na mosuni bino ife borespecte oyo ye atiaka liboso ya bakoko na bino nde yango wana ekosala ete nini etombola bino mpo bino bozala mpe na nguya ya kodevelope mabele to mpe continent na bino yango wana ozomona lelo eza mpasi biso na afrika awa tozali develope te mpo na nini topesi bato bakufa mokongo tobengi bango bandoki basatana tobengi bango badiable mais soki okei na chine okei na inde okei meme na moyen orient mobimba okokuta nini bato bakufa oyo balekelaka bango baza bamodele epa na bango epa bamindele meme na cimetière ya mbwa eza justement lelo tozomona na baloposo mosusu mpe na mikili mosusu bisika na bango ya bacimetière bazobongisa yango eza très propre mais pourquoi mpona nini kaka biso awawa tokoki toza mpenza na respect ya bawei te soki bokoki kopesa biso mais yango wana elo tolobaki ete soki biso baafricain torespectaka bato bakufa te eza mpo mindele nde bayaki kokotisa biso makanisi wana na moto bayebisaki biso soki moto akufa komi ndoki eza eloko moko fe bandeko eza motuya mingi bandeko bakomprendre esika wana soki moto akufi akomi ndoki ndeko na ngai papa na bino azalaki riche azalaki na mbongo ebele papa na bino wana aye kokufa ane kosunga bino ntango oyo azalaki no na bomoi bolingo oyo azalaki nango epai na bino bana na ye ntango akufaki mokili molimo akokontinue bolingo wana elingi koloba bongo oyo azalaki na yango ntango ozoloba akufi bolingo azalaki nango mpa na bino akokontinue bolingo wana akokontinue yango ndenge nini ye moto akufi aza susu na bomoi te matono mitano tozoloba kokufa wana eza mwa terme mpo bato bakomprendre bato baolanda biso kokufa eza nini kokabwana ya molimo na nzoto po nzoto eza mosuni ezali enveloppe ya pamba oyo baboti basali oyo papa na mama basali mais oyo eza motuya na kati ya nzoto ezali molimo tata mokili atindi eza exemple na opesa yo soki okei bato bazalaka basous-marin bakotaka na se ya ebale mpona bakota kuna badefaka nzoto ya mbisi bazwi lolenge ya mbisi bakoti na se ya ebale ntango bakokota kuna moni toza na tv toza na etando en tout cas omeka mwe mpe kozala moins clair adefa nzoto ya mbisi na mbisi aza nyama ye ko motu akodefa nzoto ya mbisi na ndenge nini matono mingi lokola na mokili wana ya mai eza mokili oyo ye motu azalaka te bikela mo bazalaka kuna na mai baza bongo bambisi mpona ye bakota kuna ife azwa lolenge ya mbisi yango omona sous-marin akozala na baoxygène na mokongo na ye oyo ya kozinda nango kuna bapesi ye baséjour bamikolo baminute oyo akei soki akendaki na mission ya 1 heure du temps par exemple soki 1 heure du temps koki akozonga ntango akozonga na mokili ya bobu ya mokili ya likolo ya ebale azongi na lolenge na ye aye kokokisa ozomona eza ndenge moko na biso bato biso ntango toza na mokili ya mosuni mpo toya tokolata enveloppe mpo papa na mama basali tokoya kokokisa soki esika na ngai nakokisaki mpenza te nazongi nakoya susu kozonga mpona ye susu kaka kokokisa yango nayaki esika na papa wana aza na mbongo ebele aosunga libota na ye malamu
to papa na sunga libota na malamu aye ko kabwana na nzoto même bolingo ya zalaki na ngwe ya bana na ye kota ke kuna na mokila molimo akokoba kaka kokokisa ndesiko koto mundela yaki siko ko comprendre note soki to luto tika ba noir babelela milimo ya bakoko na bango bakufa bakozonga na histoire na bango ya kala pero biso to yaka koyekola spiritualité koyekola science koyekola nyonso na mabele na bango na Egypte nde sikoyo ayaki na tekniki ya kokabola mutu na mutu esi akufa ya koloba ete soki mutu akufa komi ebele po biso tozala na likanisite ya kosenga eri na papa wana oyo azalaki na mbongo ebele ntango oyo akendaki na mokili ya molimo yango esala ete na mokili ya mosuni awa oza na mbongo ebele ntango okufi apres kelke mikolo bana no bakomi babola mpona ni bana no bakomi babola po yo kotoke kuna lokolo oke mpe na boloko po osalelaki systeme moko étranger ntango oke kuna na boloko bana no mpe awa baa na ta kobelela o te moye mpe bango babunda mpona kosenga aide na tataki elikona se balibere yo mpo bakosunga bango eza te nde kote ezopesa pasi epa na biso baafrikain yango wana yango ezosala ntina lelo pasi na etende nyonso na mabele ya afrique moye moto mwindu ayeba lisusu valeur na ye mpenza na mokili eza te mpo apesi mokongo na bato balekelaka ye liboso na mokili ya misuni matondo mingi bandeko bandi ya solo tozali bongo sur www.congoconscient.tv tolobi bongo manaka na bino oyo esalama mpenza na ntina ya kolamusa bongo makanisi ya moto moyindo pamba te moto moyindo atikali nsima ya baloposo nyonso na mokili mobimba ye nde azali konyokwama kasi amilobeli ete azali bongo to mpe afandi na mabele oyo etondaki ta ya solo tokolemba te akoyebisa bino bolemba te kona kosabone na chaîne na bino Congo Conscient TV et puis bozwa temps ya ko partager vidéo oyo bozotala lelo po yango nde ezosala vraiment promotion na biso solo to rappeler que pona lelo to yambaki pona bino ndeko bebe to kabeya elenge na kati ya lisanga ya religion africaine vutuka fumuki mbangu epai wapi na bango tozosola bongo na tina ya liwa tokolemba te na tina ko bino bo s'abonner bolemba te penza na ko s'abonner na chaîne na bino Congo Conscient TV et puis bozwa temps ya ko partager vidéo oyo bozotala lelo po yango nde vraiment ezosala promotion na biso ya solo tozonga sape matondo na bino bay oyo bozosunga biso na pembeni to pe na mosika wana na moni bongo na Canada na Québec ya bodio Kongolo yenga masolo ya kati masolo ya solo simba masolo ka amengo simbi tokende liboso ekosala bien na kobosa na te fondation Congo ya bwanya pona bilenge ya bwanya mobimba epai wapi tozali na secrétaire général Kayembe Wampiana le chargé des projets Tumba Kabasele po aninité le secrétaire exécutif Katwa Lambaya Queen Baïs Eli Falandu bino nyos bozana vraiment bozolanda biso ezosala kitoko makasi kasi ndeko kabeya tozonga na manaka na biso soki totali na mokili mobimba loposo ezokufa ezonyokwama makasi koleka loposo mobimba tozolela bapapa tozolela bana mikie tozolela finalement ezaka etumbu ya ndenge bino na religion africaine bolobaka ya tata mokeli to pe olenge kani maloba na mboka matondo mingi bon soko lobi bongo eza pena solo pamba te na kati ya mokili moyemba nde tozali mingi eza banoir nde bazokufa mpenza ebele koleka baloposo tu eza na mokili kasi tokoloba teke ezali etumbu to mpe punition ya tata keli mpona se ezali nde etumbu ezali nde système oyo mundele aimpozaki na Afrique mpona koluka tekniki ya kodine bomoi ya banoir mpona bango bazalaka na projet mpe bazalaka na ide barécupere mabele oyo ya bayindo Afrique ekoma ya bango yango basala basystème nyonso ya liwa na bamodele nyonso mpona koboma bato moino bakufaka ebele na journée par heure par seconde mais kasi eza mpasi oyo elobi mokonzi ya bangunza ete bayindo eza mwa mpasi kosisa loposo wana mpo eza loposo ya yambo eza bongo loposo ya tata mokili asalaka liboso koyi kosisa yango te ozomona na ntina wana bindele basalaki batekniki ya kolia ya mabe tobandaki kolia biloko eza naturel bio tata kelaki mpona se ayebaki un jour mutu akozala na posa ya kolamba yango asalaki matungulu bandembi asali biloko ebele
mais mundele aye ko contredire tata mokila sali ba kibi magie ya ba pondu ba kibi magie ya ba soso asali ba tomate ya manzanzo eza ba farine ba tie ba colora mais ezaka pona nini koluka technique nini moyindo a consommer naturel te bobo moyina ezala mukuse ntango aza ko consommer biloko ko ezali créer na mundele ezokota na nzoto na ye ekende kotinde bobo ya motu mwindu donc romona motu mwindu eza pasa koma na ba âge ya ba 65 à 70 ans. Mais est-ce que yango penza nde eza à la base ya kokufa ya loposo moyindo po ne kaka tozoloba wa kokufa oyo bayindo bazokufa eza lolenge moko te na mikili mosusu tozomona bazonyokoma makasi bazo mais pona nini est-ce que eza kaka kolia nio na topeza eloko mosusu bon eza bongo na kolia na système ya ba guerre ba créa en Afrique. Bon, donc eza ngo volonté nzambe volonté nzambe tezali volonté ya loposo pembe ya mundele mundele nde alingi bongo mutu mundu akufa kepele po bango ba récupérer omoni lelo ndeko na ngai so tobi totala eza na mopepe moko elia omona nini mopepe wana elingisi Europe bakufa ebele nombre wana bakufi eza kaka moke par rapport na nombre banoir bakufa déjà na journée moko ozomona mais ebombami ba dirigeant africain lokola bango batangi na programme mundele mpona kocontinue œuvre ya bametre na bango bakoki jamais kobimisa vérité ya mundele devant population ekozala bango mbeba makasi devant bametre na bango soki oye obimisa vérité ya mundele akosepela na yo te ndoko omona nini bango mpe bazali kocontinue kobomba oyo mundele atiaki mpo banoir bazala bato ya kokufa ebele nozomona kokoso toza nango nde tumbo toye nango lelo biso bilenge oyo toza na kati ya religion africain tokolinga nini tolamusa makanisi ya bayindo bayeba ete mbeba nyonso bayindo bazovivre lelo na mokili eza mundele nde aza base na c'est comme si bino na religion africaine bozalaka na problème na mundele bozalaka na problème na mundele mpo nyonso tozomona la base eza kaka mundele. Est-ce que problème ezaka penza nini neti na domaine base ya mundele toza na pomundele aza mutu oh tata kiel kona na liwa pe mundele mutasali liwa te liwa eza naturel eza créé na tata kiel kona c'est pamba te soki liwa ezala kite bomo ipelinga ezala te bomo ina liwa etambola nzela moko lokola gauche na droite lokola bongo tata pe mama c'est bazala nzela moko ndenge bomo ina liwa ezali pamba te ana mokila musuni soki tata mokila salaki liwa te mokila musuni pe lingaki ezala na bomo te po mabele pe ekufaka mai pe ekufaka mupepe pe ekufaka mosusu ekotaka zo exemple ntango mama aza kosokola basani na bilamba akozwa mai ya bomoi oyo azwi na ebale aye nango pene na ye atie na basi azwi bilamba ya bosoto basani ya bosoto asokoli mai wana oyo asilisi kosokola ekomi mai ya kokufa eza su na bomoi te mais sikoyo lokola mai wana eza na posa ya ebotama lisusu bakobwaka mai wana na mabele lokola azali mama ya ebandeli oyo ye asala nyonso po tozomona na mokili na nguya ya tata mokili ekolamba lisusu mai wana ekoya susu kobotama yango wana omona kaka lebe mai wana ekomata likolo kaka yango wana ekokita mokili eza bongo nde biso bato ezali ozomona lokola ete biso baafricain totangi penza te na kata initiation africain moyen to comprendre makambu ya réalité ya mokili eza te yango ozomona nini bato baza na connaissance ya solo po babikisa Afrique baafricain bango moko bakozala baanti message wana eza programme mobimba ndenge mundele loposo pembe abongisaka ute oyo ayaka na mabele na biso ntango ya kala avant meme papa po baboti biso baya parce que biso tozali ka kosibi ko souffrance oyo loposo pemba yaki nango donc bakanisaki déjà makanisi moko avant baya na mabele ya Afrika basalaki déjà ba programme na bango ou baya ko konzela yango wana penza mo malamu donc eza eloko déjà ba milengelaki ba milengelaka ngo po tango Diego Kawa yaki na 1482 akutaka biso pe tozokufa mais to banaye kokufa lolengo tokufa sikoyo te to ya liwa na etango wana ezalaki moke na ntango wana soki jeune akufi bakobengisa chef du village bakobengisa bachef ya famille bakovanda bakunda ebembe ya jeune wana te bayeba jeune oyo akufi mpo na nini parce que ezalaki mbeba komona moto ya 40 ans 35 ans 30 ans
25 ans akufa ozomona sikoyo esengaki na bango nini bango ntango baye kozonga na mabele ya Portugal bake kovanda basali réunion lolenge kani bakokende kodine bomo ya bayindo bamonaki ete nini lokola bayindo bazovivre na nature naturel bazolia oyo eza naturel bazali kosambela tata keli koona se na nzela ya solo bazali kokela biloko eza ya bango tokabola bango na biloko wana misato ozomona ndo monaki koto oyo balukaki tekniki nini ya korekipere 3000 jeunes na mabele ya Congo na ntango wana komema bango na Portugal na mokili ya poto kolave bango cerveau koyinisa bango kibu bango kimoyindo kokotisa bango makambo na bango ya loposo pembe nde kote esalaki ete bayaki siko awa kosunga système wana ya bango ya baimpérialiste mpona aide bango les générations oyo bakoya fiti bayeba kaka ete bato mwindu bazalaka kaka na se bakokambani na biso ozomona nde baimpozaki biso eteni tosambelaka mingi ntongo midi pokwa bayeli biso masanga tomelaka tolangwaka tro bayeli biso mingi na kati ya bilenge bayeli biso tolia oyo eza ya mabele na biso lisusu te yango ozomona motu mwindu akomi kosepela malamu alia shawama po na yeza elengi soki bayebisi alia liboki ya mbika aoyoka soni na miso ya bato soki bayebisi alia biloko eza ya mabele na ye mwa soni ifalia bacorne babilo moko oyo bamindele baliaka ozomona nde yango wana ezogine bomoi na biso bayindo matondo mingi nde yango wana ezodine bomoi na biso bayindo tolobela yango esengelaki tolobela yango ya solo tokolobelaka yango ntango nyonso na kati ya émission na bino tolobela yango elongo na wa bino ndeko Mayala ya solo ndeko boto tozo progresser na kati émission na biso pe tozo pusana na suka kasi balobi actualité oblige actualité eza dominé na COVID-19 coronavirus na yemo ndele azokufa moto moyindo azokufa indien loposo nyonso ya mokili ezokufa na religion africaine corona eza nini mpona coronavirus actualité oblige matono mingi na motuna botuni ya coronavirus na oliki ya ete yango tolobaki eza mpasi na badirigant africain baza mpenza mosika bato bakufi makasi tokomi kotanga bamotango ebele ba 3000 mort ba 400000 bazokufa makasi lelo tolobaki tokolobela liwa ebalani na coronavirus actualité oblige religion africaine bino bomonaka na mokili ya molimo ndenge wa bino chef spirituel alobaka bomonaka mokili eza nini maloba na mboka yango tolobaki eza bena mpasi na badirigant africain mpo baza bena mosika na initiation africain oyo eyi na nzela fomokoski ya mozapa na ngola ndeko na ngai na oliki ya ete tobengisaka bino tokendaka na ambassade ya Belgique avant programmation ya élection présidentielle euti koleka 2 jours avant koannonce na mindele ete balibere Afrique batika banoir sino te bakobetama fumukusu ayebisaki na bamindele ata na Congo Concert TV tozana ba image bokendaka na ambassade ya Belgique bosalaki iketa ba image ezali ouais avant même ba publier ba programmation ya élection utoleka na Congo ozomona ko annoncer mindele eza boye omoni moyindo aza faible devant l'opposition tout na mokili sur le plan physique parce que moyindo akielaki ndo te moyindo akokaka koloba te moyindo aza na moto te akoki koya koaide physiquement aza te ozomona moyindo soki akweli problème asengaka aide pa bato bazoninga problème ekoyepa na bango ozomona yango elo esala nini coronavirus eye badirigant africain bayebi te cause ya maladi wana eza nini eye mpona nini kasi yango te maladi wana ezali frappe oyo tata kiyeli kona se azobeta na loposo pembe na baloposo nyonso tozala clair ndeko bebe tozala clair est-ce que o bozoloba euti waki po corona bato bazokufa bango na poto bazokufa bayini bazokufa mais sikoyo au juste eza nini ndeko na ngai moyindo ata moko te akufi na corona wana eza te bayindo ozoyoka bakufa na maladi wana eza bamalaria na ndenge nini coronavirus ekotya na RDC depuis mars eumeli déjà nanu bato bakomi santé selon ministère ya santé bato bakomi na santé oyo bakufi
biso déjà na Kinshasa tokufaka na journée moko plus de 2500 morts na malaria na typhoïde oyo bomaka biso par heure par seconde. Depuis mars le nombre de bateaux qui na malaria na typhoïde baza déjà plus de 50 000 oyo baleki. Mais ce qui est solo l'État congolais aza l'État miyebi maladie nini bakotia ba moyen en pour ba stopper bano bakoya likola ba 2025 bakufa so mingi te ezala malaria na typhoïde to lukato yeba ni nezo sala ete ba yindo bakufa belé na malaria typhoïde natation ezo ko mabiswe mais ba sambrier ba dirigeants africains ba bossa na maladie e bomaka bango plus de 2000 na journée bakotisi bango na mambalu kote ya corona pona nini mindele tangu bakosilisa tangu na bango wana ya corona komo vide kokita mwa muke. Comme ça, on va y koyiba bien. Pour bien, parce que tu as biso bongo concentration en Afrique, tu es battu na corona te, to linga ki to se libérer na maboko. Donc bino bo confirmer que a corona exact coronavirus na bolobi malaria na ba malaria typhoïditation des maladies ezali na ba typho na ba maladie. On va expliquer on ndeni po to ki ba décès tozoyoka to comme biso na ba combien de décès kuna kane bazolo ba na ba radio na ba télévision tozolanda bazokufa ba atteinte comme déjà na ba 5 quelques déjà mais ce que bino ko ba exacté le ndenge kan ba pareil oyo ba osalela ba examen pour na koyeba mutala na coronavirus et là créer na ba tomingi te et là ba pareil créer na bango mo mindele bango ne ba couper sa ministère na l'histoire oh bango babima ki pona kokoba aide na bango ko continuer ba œuvre na bango soit qui a solo tozala ki batu o toza na boyoka na malonga na tata ki pona se biso pe tonye to créer ba pareil na biso to sala pe ba test pour to yeba malade ane za présenter vous mona ezali makambo lukuta o le poso pembe atier na ba dirigeants africains po bazala na embriement ba kokate ko libérer Afrique pona to ke bodoke na 2021 centenaire ya Fumukimbangu. Le poso pemba yebi bien été et c'est la kamaka bakubetama po bazomona kuneza muke matation muke kokita kasi ngonga na bango ekokoka bakubetama po biso pe na Égypte na grande puissance to boyaka ko libérer ba hébreu bana Israël to betama rapé et le ko pe bango bakubetama parce que na mokili il fait mokili zongana e bandeli ndenge zalaki liboso domination fait lungwa mokile ko ezonga na mokila coopération donc yo zangi oyepa moninga pesi ya ideo uzomona mundela za na posa mokili ya domination ye akoba ko dominer mokili matondo mingi ndeko kabe awa tumoni bo panzani penza bo bibi na molai bo fongwa mi atuka bo pesi boyebi yo elenge ya boyebi oyo toyebite soki ozozwa ngo wapi pezo ukela wapi toyebite kaka soki bino kuna na religion africaine ezala kasi lelo tozomona toza bilenge foto lobela bilenge lelo tozomona bilenge bamipesi na kwiti masanga makambo ezangi tina kibondumba ezali penza nini bokotalisa biso. Bon, yango lo toenga to lo bana poto yano na bino boto tuna biso soki biso to pesi na makambo yo pesa solo yeye na eleko fe moyindo nyoso ayeba za jeune a profiter na eleko yo pona ayeba o solo oyo yeye na ndela fulukusu kiambunza la pana ngola po ba yindo nyoso bazonga na connaissance na tozomona mo ba mo ton bazwa kisa mo bazaki trop jeune bazaki vraiment jeune et puis lelo bilenge kaka ba jeune nde ba telemi penza pona ko lobela makambo eza ndenge nini pona ko sunga ba ndeko na bino bilenge bazokanisa te le kwa bino bokelo ba yango wana tant tozonga na ba na bisaki ete tant mindele ba yaki bazaki 3000 jeunes po balongola ki bango na mabele ya Kongo balebaki bango na poto ba jeune wana nde ba yedaki mindele po christianisme evanda na Afrique baedaki mindele po système éducatif na bango evanda na Afrique ozomona siko lokola ba jeune wana baedaki eleko yeye po makambo wana bima ifeka ka ba jeune nde batelema siko na kosala balibongisi ya mabe oyo basalaki na elebeleki parce que na tango wana bapaka batelemelaki pe babilenge biso toza bakulutu bamikolo na bino kolanda makambo te za mambo ya lukuta ozomona lelo pe bakulutu nde bazotelemela makambo oyo tomoni lelo bilenge batelemi koloba vérité na ba écran partout pour na kotalisa nini ezali kosala ete homme noir na mokili azala na pasi bilenge ya religion africain batalisi na mokili ete ezali loposo pembe nde bazali base ya souffrance ya mamunyoso homme noir azonyoka siko elenge azotala yo na etando sikoyo elenge afai na ndako azotala okoyebisa ye nini mpona bomoi na ye alobi
pona oyo ezali malamu pona yo kokio tokoyebisa na bango boye ete balongola soni balongola orgueil bamikitisa bakota bongo na musala bakota na musala pamba te nini eleko tozali tomoni ete leta koisi mibeko bamasanga babar ikangama mais leta ifaki asala nini ko récupérer ba jeune wana nyonso bavena na baveni na bakartier na babalabala bagenda ta konona oshina pamba pone koma lelo ezali esala elona zomona na kata musala nesengaki ete mutu aluka moya kotombola kibuye biso est-ce que ndeko bebeto est-ce que eza symbole te po bakangi baba oyo elenge ntango nyonso akomaki amonaki esika ya malamu kolekisa ntango ezali na bar balobi tosambeli makasi kosambela bakangi baeglise bakangi est-ce que eza elembo te ya kotinda bato bakota na mosala ezali déjà mopepe ya kwatulendo eza mopepe ya kwatulendo baza koannoncier lolenge ya kozala omona po kokanga baba kokanga baeglise koimpose bato na misala ekoya na filme ya makasi yango wana sikoyo mokila molimo na so bayebaki no te mpona kodimine moaragie ya makila nde batindaki enseignant ya kotangisa bayindo bazwa boyebi ozomona mpona nini tomilengela eleko wana ekoya lelo bakangi lelo tomona lelo na tv bapaster boyokana eza te ademonte bapaster mamu na bango bamisu bawangani bamobele bando balia mbunga kabila te bademonte ezosymbolize nini ete bapaster babandaki kosala œuvre ya nzambe te œuvre ya loposo pembe mais lokola retour eye nde bango na bango bandi kopwata na baverité ozomona nde baverité ye ozomona bamisu baleki bacontredire bamisu baleki bacontredire ndeko na ngai nasenganga na bagene po balanda biso partout na mokili balongwa na soni baya na religion africain tosangana po tobundela afrique matondo mingi balongola soni bana religion africaine tosangana tobundela afrika ya solo tozali mpenza kokusana na suka ya manaka na biso ya mokolo mwa lelo ya solo tokozongela ete to mpe tokorapele toyambaki mpo na bino ndeko bebe tokabeya moko elenge na kati ya religion vutuka fumuki mbango epai wapi na bango tosololaki to mpe ezali kokosola na ntina etali liwa ndeko bebe tokabeya mpo na nini liwa na bomo mpo na nini tokufaka maloba mboka liwa ezali phénomène naturel oyo eza na bikelamu nyonso ntaba nzete mabele mai mutu eza tata mokili asalaki bongo mpo mokili eyaka ezongaka me mondele aprofite aye kokosa biso liwa ezali lisumu ya adam na eve basalaka bango bazalaki bibende ntango wana na molimo elataka nzoto te lisumu nini bango basalaka mpo bango bazalaki na bibende nde molimo ye ada ye koyeba aza mutu akomi komata zolia ozomona eza nango teke na bamasolo wana me lokola mundele azalaki na posa adetruire mutu mwindo alongola kiboyebi na ye akotise makambo ya lokuta ndomona kokotisaki mambo wana liwe ezali lisumu ndoka liwe ya lisumu eza normal donc batu bayaka bakabwanaka na nzoto musuni bazongaka bayaka lisusu bazongaka po biso bato tozala lelo tozalaka mpe lobi kuna mpe tozalaki lelo mpe tozali tokozala su te lobi tokoya eza mokili ekende bongo matondo mingi ndeko bebe tokabe ya solo etando ezali ntango mpe ntango ezali ngongangongo ezali motu ya solo soki ezalaki bongo bamanaka oyo elekaka mpona kolakisa bongo banzoto ya bana basi nde bapesi batango ebele kasi manaka oyo etelemi na ntina ya kolamusa bongo makanisi ya bato bakopesa bongo bangoke tozopusana na suka ya manaka na biso ya solo mwa liloba ya suka mpona émission to mpe manaka na biso ya mokolo ya lelo okopesa mpe na numero na bino ya telefone pamba te tozali bongo sur internet youtube bazolanda biso de partout dans le monde nayebi ke baza na bacanada baza na bafrance baza na basuisse epai wapi tomoni ndeko ndosima au norbis azolanda biso kuna na genève tobosani te pourquoi pas di ezola na kati ya na angleterre na london mpona nini te na kati ya canada quebec bodio kongolo masolo ya kati en tout cas simba kaka masolo ndenge ozosimba masolo mwa liloba epuis kopesa numero na bino ya telefone na bandeko bazolanda biso kozala motu ya makasi bon liloba ya suka eza te mpo no tosukisi mokila mosuni te toza nano mpo na émission ya lelo liloba tolingi totalisa na bandeko ete baluka ntango ya kolongwa na mambo ya lokuta surtout mingi biso bagene totika loyenge totika oyo eza bongo bimelamela
totika mamba kusambela na bandako babyo note bakangi ba église no tosambela na bandako nzambe ni osambela na ndako ka nzambe ya mutu mundele o bayela ka liboso eke kwa mwasi na mobali Maria na mama na mwana na ye uzamwa yango sambela na ndako est-ce que akoyanola yo akotika la koyanola o ye wana kutape bande kone numéro de téléphone maga azana sima caméra sala nga sinde yake ngaka numéro de téléphone est 081 655 988 c'est tu vas voir pour ça ya mboka 00240 tozana na bazola na yango wana plus 00243 na RTL les appels 097 097 33 77 929 bao baza posa babenga biso babenga sina ba numéro wana donc ko bana bango masolo poto yake tumba ya ubikisa mutu mundu na mukili matono mingi ndeko nga to succès émission na biso kasi moi motuna moko asuka oyo ko mema biso penza na obalwa à suivre. Est-ce que le lenge nini penza to ki okota en contact pour bolobi ya mutu soki akufi penza te me kasa ya koki ko continuer œuvre ne bopesa ki exemple awa watato azaki na bolingo bana na yeso ki akufi ko continuer bolingo wana kasi le lenge quand to ki okota en contact na bato aussi bazonga ki to pena milimo chez vous matono mi to okota na bango na boyokani ndenge nini soki nzoto wana koto bakende kotika yango na mabele biso tokokende kaka nini kotonga boyokani na bakombo na bango banzoto na bango ndakisa papa na bina kufaki bana kobenga ye makengo tango ya za lisusu te garde kaka ki makengo wana uzomona kolongola ngote komisa ngo Benjamin kozoko bengi Benjamin okoti boyokani na yete koko makengo wana oke kotonga boyokani na Benjamin oyo aza ennemi na yo ya bakoko na yo donc to garder ba nom propre na biso eza ya mboka peto kende kobatela bakoto bacha banzoto bandeko na biso bazonga peto pesa bazonga mokila molimo to pe bato bakufa po basonga biso ana mokila mosi matondo mingi matondo na bino bopesa ki tango bopesa ki ngonga ya kolanda bongo manaka na bino mokolo malelo émission bobengi tolobelango oyo mokolo malelo to yambaki bongo pona bino ndeko bebe to kabe ya moko elengi na kati ya religion africaine futuka fumuki mbango epai wapi na bango to sololi pona nini liwa ya solo boyeki bango ebandeli kokoli bokokisi nyonso elobami ya solo to pesi bongo rendez-vous na mbala sima to ko inviter bino lisusu na plateau na biso poto to ko bongo koba mai oyo to bandeli tozongisi matondo ndenge boyanole na mitondo biso matondo mingi na bino bopesi tina pe tango tozongisi matondo na baebalandaki biso de partout dans le monde na moni bongo na Turquie, na moni Ose Mayala, Mayala Skin, balobi mwana ba Mayala, po anite Gilles ba Mayala. Rabi Mayala, Antonio Mayala, po anite na Canada, na Québec. Yenga kubi Tour d'Afrique, babi, oza sous Tour d'Afrique, to premier Tour du monde. Po anite longo ki mabel anen, babi, opus bilili mwana mpuye yo azalaki sima ya bilili po anite tata. Magamba magaba, on est basimba ki penza bilili oyo lelo bozwi biso kitoko pe elengi boye na bandako na bino tozongisi matondo bopesa kitango CG Mpiana C4 wala CP Tumba Queen Baish Eli Falandu na bosani bino te bino nyonso bolandaki biso bolemba te na kopartager video botali lelo et puis bolemba te na ko s'abonner na chaîne na bino babengi Congo Conscient TV ndenge tolobaka kaka po yango ndenge sala promotion na biso ya solo kimia etikala na mabota na bino tokutani na mikolo mizali koya. Ciao. Bouger to koninga na te balobi tango koti awa otikali mbala moko na Congo Conscient TV pour s'abonner massivement balobi awa information to ça politique théâtre musique en général tout ça avec lui-même les boss Bojo Kongolo 001 balobi 001 Bojo Kongolo balobi non y a pas trop ya que toi hein Congo Conscient TV ya monde chaîne ya malomba to ninga na te tozala kaka wa misoga holo corpo tatikema holo corpo tatikema holo corpo tatikema takema holo corpo tatikema holo corpo tatikema holo corpo tatikema takema tu savais pas les bindou
vraiment c'est toi mon ange bazobetanga na miso na matamawati konkosela ngai biso awa nde topona mama Congo Conscient TV ya biso moko 001 na biso nana bondele na ngai Congo Conscient TV balobi ya biso yango ti 001